Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Te ozole nano leli avutima te, nano leli te, omi bazo za mvuti ya solo. Donc zela nano, oyebi ke mwana ti aseki biso, aseki mutakala te, caleçon te. Alataki. Alataki te, bonene oyebi ke alataki, c'est que avant yo bosala biso boutaki. Te, touti esika te. Boutaki mpo pouvoir nini opointeke na kiti nini éprouvé? Leka, kolakisa lowa te, leka. Tosali te. Kolakisa bo eza lelo bosala depuis jour tika makambo kolakisa. Kolakisanga biloko na, leka, kolakisa biloko na topesanga kanda babuso ya boyeko olakisa lelo, olakisanga. Tala, simbanga ta. Tosali te, tata mwasi. Nakoki koloba yango na nkombo ya tata mwasi. Nazosenga vraiment na babaku tout, na bafanatique tout, totia na se, toboma moto oyo aza mwana asalaki erreur. Déjà tofrappe moto, ayokaka kaka na obeta te. Tala, nakobamba mabanga. Malembe. Olakisaka. Malembe, malembe. Malembe nini okolembisanga? Naza sous émotion. Sukana na émotion na okopike crise. Ntango osalaki même envoûtement, ekoteya yo leketu nakokata bilamba na nkombo tata mwasi. Balimbisa yo, oza mwana, vraiment osalaki erreur. Prochainement kozongela yango te. Omoni babiloko mosusu to evitaka, faut koevitaka na vie, koevitaka. Est ce que olongoli video wana? Déjà nalongo, tata mwasi. Nakoki pression baleza bakupe te. Video eza badégrader nde olobaki dégrader. Maloba nini? Okoki kokende koluka adversaire te, po déjà miki asa gagné odati oda 2 buts à 0, donc bi moko. Ngai ekoti te. Ngai ekoti te, soki ekoti te, faut beta ye nde. Faut yo beta ye bondo benge ayaki ti mpa na yo wana, benge deuxième tour, faut tobeti mpe kati bilamo tike motakala. Faut beta ye, olakisi wa mobali oyo ezalaki ere asupprime video wana. Ata bato batike tike na mabo, mais ye asupprime na ye. Donc déjà asali acte wana, toyeba kolimbisaka. Bible elobi, tozonga mpe na Bible, so moto une fois avoué, ta moitié pardonné, mwana. Bato balingi baprofite na jeu oyo. Obike na comprendre, bato ebeleka ti balingako te. Eza na bachroniqueur ebele, bachroniqueuse ebele babengi nga: "Tandula, omoni, sala émission, finga nga." Bokotinanga na finga mwana nanga te. Banda mokolo ya lelo, le 24 juin 2021, mutu moko lisusu te atanga nkombo ya Sila Bisalu na nkombo ya famille Bisalu, même na baminiature. Basujet eza ebele ya Tolembi, famille totelemeli. Tobaye, tobaye. Otika na nkombo ya mama ya Mamsi Eva na. Basa baseda bambongo ebele, ekoki déjà. Mamsi okoti bato ya mbongo déjà ya mwa nini? Okoki te. Falo na biku na nini, ena tuni question, oyebi ena kela tendance nzoka tata mwasi ya bane original. Tufine nyama imbécile, aza matama lokola batomate bateka mbuma 500. Sakana na nga te, aza lokola pine réserve, aza lokola chambre ayebi mopepe. Asaka na nga te, parce que je suis prête mpona kofinga ye, parce que bafinga na nga eza azobika kaka, parce que po bakoko na nga tika kisongisongi. Likambo yango oyo, likambo yango oyo okende kobia ota mosuku asenga na sengaki ya mando direct yo nde napesi yo oluka eloko olia. Merci. Prochainement kosala so erreur wana te. D'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tata mwasi. Leketu ebayi na ndeni. En tout cas, Leketu, nalobi no clairement, na bikekisi te. Zala mokolo oki a mobali, zala mokolo comme yo oyamba, ozwaki sentiment koyamba Falon Bitoto na plateau na yo. Déjà ça dégradaki yo, déjà oza su Bisalu te. Oyesala nini? Tata mwasi. Nakovandi ovanda te. Pardon, Leketu, nakobamba mabanga. Leketu, tala, nakobamba mabanga. Malembe. Leketu, olakisa. Malembe, malembe. Malembe nini okolembisanga? Naza sous émotion. Sukana na émotion na okopike crise. Ntango osalaki même envoûtement, ekoteya yo. Leketu, nakokata bilamba, nakokata bilamba, oyebi, avec certitude. Naza sous émotion. Otoki na otoki te, otokoyeba natindaki yo, sentiment esalaki yo joko boni vraiment, oyebi jano te. Lekechu mwa mabe nde aza boye, abuta confiance, hypocrite nde aza wana. Akoyema mpe moto akayemba afuta bato ba internet. So eluka nini oyo na couleur, eluka nini? Ovanda mpe owume te, okende, ovanda, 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 ovanda. Natindaki yo mwa mabe makasi, wa mwa mabe. J'espère otenge bacaméra caché no te, ozala mwa mabe wana nango. Yo oza boye, oye na babato nyonso endeni. Eza nini yango? Nini ezwaki yo? Envoûtement, Jésus. Et puis courage, ozwi, osali makambo na yo, ozwi mpe lien, otindeli nga. Leketu, obanga makambo te. Pwani Nzambe na ngai. Nayebi nga nayambi na nga, nasalaki émission, omoni nga asalaki neti ya mwasi. Nayebi, ah, nde boye babiki Faloni azoloba mabe mingi ya Mams. Ah, il faut koluka yebi, ah, yo ozotia songisongi entre Mams na Peshanga. Tikalaki ndo oluki na biso, omoni otikali na soni, omoni makambo ozotia bacommentaire, bato bayokani na bango. Ndenge nakendelaki na ngai, natya bongo po moto yango ekufa, mais makambo ebaluki ngai eza baku balingi koyoka te, babi mpona nini? Leza baku baoyoko mpe kaka te, mpo avant kosala likambo atunaka mpo nobenge nga, totunanga osali sentiment, mposa bavi nde esalaki yo. Te. Eza mposa bavi kotika te. Aza bisalu, nga aza. Ne jamais, jamais nano. Non, il faut obongisa nanga, futa nano amende awa. Ofuti nga tata mwasi amende awa, après nayebi nini nga nakosala na osikokisa na eloko awa. Bayesinga babengi yo. La Chine ebengi nga, Karine, Karine, Karine Mokonzi mo nabengi nga, Karine mo abenga yo, futa nano amende awa. Ngai na baninga nakoloba no siko te na tata mwasi. Oyepa tata mwasi, yo oza mwana suka. Tata mwasi, ntango yo obomi déjà, obomi déjà, obomi likambo, bafuta yango na bokoko. Babengana na mwana famille te. Nabengani yo te, mais na dégrade yo nde. Te, tata mwasi. Mwasi oko te, debenaka so okitisi eloko atengano, toyokana te. Tata mwasi. Comme yo komoza pouvoir na ngai. Nazi pouvoir. C'est bon, zwa solution kasi. Naza mwana suka. Zwa solution. Naza mwana suka oye famille ombe tomboki, baleza bakuku batomboki. Il faut batomboka, il faut babeto nde kobeta na telefone. Mafo mosusu afinga na telefone, epesi yo tension, oyebi yango te. Mams eza ta na ye, batika Mams. Ndeke ti oza problème motu. Peut-être nazalaki dépression mokolo yango, nayebi te. Omelaka diamba te? Eloko te, masanga te. Nini esalaki yo? Eza mpe ya mvutuma solo. Mwana na mwasi azalaka na kindoki, aza ndoki te. Esika amemi yo sikoyo na baerreur moko inutile. Avant toko, avant nasolo oyo nyonso ye osali mpe mabe te, avant naloba oyo eza motema na nga, sala geste moko na mesa, tout le monde bamona yango. Te, Bachinois balobi bakosolola. Basolola. Bachinois babengi. Simisanga na telefone, tiaka telefone anayebelo na osala. Osala nini, tata mwasi? Telefone yango. Comme osali nano signe te, telefone akangi yango, evandi awa. Avant ozwa yango, osala signe, nayebisi yo. Omoni so naka tata mwasi, omoni, avant osala likambo, il faut kotunaka bakolo. Eza erreur mpo na ngai, nakobenga oza erreur. Erreur na ndenge nini? Yo, d'après makanisi na yo, oza kaka mwana ti babenga koleke ti panda. Mwana, oza no kaka mwana. Mopanzi sango nde nakendaki kaka. Sikoyo okendaki yango na, sikoyo okendaki yango na intention mabe te, mais sikoyo moto ozalaki na ye nde azalaki na baintention ya mabe, nde amemi osuna. Kasi wana nde ndoki monene ye wana. Yo nalobi boye, vraiment tobenganaka mwana. Tata mwana atumbi ndako, tokozwa mwana totia ye mpe na kati kaka teke mwana mpo atumbi ndako, totia ye na kati. Non, ngai nazosenga vraiment na nkombo tata mwasi, balimbisa yo. Oza mwana, vraiment osalaki erreur, prochainement kozongela yango te. Omoni babiloko mosusu to evitaka, faut koevitaka na vie, koevitaka. Est ce que olongoli video wana? Déjà nalongoli, tata mwasi. Nakoki pression baleza bakupe te, video eza badégrader nde olobaki dégrader. Maloba nini esone oyo mwa mwasi alobaki edérange? Naoka korappeler yango su te, naokoka te, parce que moi nga na intention na nga, tata mwasi, naki oluka émission, naluka tant que journaliste mopanzi sango, nabi nakende kuna. Omoni erreur esalaki yo, ozalaki déjà bisalo, okoki kokende koluka adversaire te, po déjà miki asa gagné oda 2 buts à 0, donc bi moko. Nga ekoti te. Nga ekoti te, so pas te, faut beta ye nde, faut yo beta ye. Bondo benge ayaki ti mpa na yo wana, benge deuxième tour, faut tobuta beti mpe kati bemo tike mutakala, faut beta ye, olakisi wa mobali esprit te. Vraiment nakoki koloba ngo na nkombo ya tata mwasi, nazosenga vraiment na babaku tout, na bafanatique tout. Totya na se, toboma moto oyo aza mwana asalaki erreur. Déjà tofrappe moto, ayokaka kaka na obeta te. Eza mwasi na todévoile bafati babeke na kati ya baleza bakoko wana, bachinois mpe baza na kati wana oyo balingaka biso mpe na yo. Bakoyina mwana kaka boye te, parce que bachinois mpe baza na kati wana. La Chine. La Chine. La Chine. Bakotika te. Motema na biso. Ekomokende mabe, ngaki esala érosion, nalingi érosion. Nano leli te, okolela. Kamoso bi te, tokosundola mpe mwana te, natali mpe nga mpe nakoma leza bako. Zela na yo, olingi otoboma yo nyonso, olingi opanza nde mokili eza ndenge olingi opanza mokili. Donc obike La Chine koti ntina la Chine. Babi tokotika mpe lekecu te, eza baku bolingi nini te te. Te, olingi oboma mokili. Libota la Chine. Vraiment, la Chine eleza baku, boza libota, bozalaka, tozalaka na besoin na bino, tolingaka bino, sans bino yo biso tozalaka te. Batiaki nga mpe eza mvutima. Zoka bo envoûtement lisoka kuna eza ah, nano lelo ndoki te, ozole nano leli envoûtement te, nano leli te, oui, bazo za envoûté ya solo. Donc zela nano, oyebi ke mwana ti asaki biso, asaki mutakala te, caleçon te. Alataki. Alataki te, bonde noyebi ke alataki, c'est que avant yo bosala biso, boutaki. Te, touti esika te. Boutaki mpo pouvoir nini opointeke na kiti? Ouf. Mabe mabe nge ekota, ezalaki bamosusu bakobenga nga tata mwasi, eza baku babengi batomboki, eza baku mosusu te, toza mwana biso, tolimbisi yo, kosala bongo te. La Chine ye ebani ndenge nini? Karini telema, tala mwana bazotraumatise yebi te, nasi mami pese-toi. Karine avanda, Karine avanda, nga moko tata mwasi naza wana na mettre fin na makambo nyonso. Eyaki mabe, Karine nabi nini, nabi te, Karine nabi Karine la Chine eza bako biso nyonso eloko moko. Chinoise na bachinois mosusu baza baza. Eza koko. Koto baza bachinois na bachinois. Bala bako mosusu mpe baza bala Chine. Donc toboma moto leketu déjà mpona bonne manière oyo ezalaki ere asupprime vidéo wana, ata bato batika etikala na bome, ye asupprime na ye. Donc déjà asali acte wana, toyeba kolimbisaka. Bible elobi tozonga mpe na Bible, so moto une fois t'avoué ta moitié pardonné, mwana. Bato balingi baprofite na jeu. Oui, et puis obike na comprendre bato ebeleka ti balingako te. Eza na bachroniqueur ebele, bachroniqueuse ebele babengi nga: "Tandula, omoni, sala émission, finga nga." Bokotinanga na finga mwana nga te, eza erreur, motu to asalaka erreur. Comme todégradaki yo, nazongisi yo lisusu bisalo ma contrôle nano koyamba, nano koyamba te, kosa vanda, tosola so motema okitamela mabi. Mais ce que olingaka nga te ndeti poani, nazonga nano, nayebisa bino nano. Kasi balimbisi yo, ndo opesa monoko, oza normal. Napelisi nanu. Ndenge tuloni ozomela. Non, sikoyo bango sikoyo balingi bakóma lokola ngai to na mibengi bisalu tata mwasi, moto atindi ngai te. Bakomi ebele. Yoka te, moto atindi ngai te, namibengi bisalu, namibengi mpe les abako nga moko, parce que Mpo mwana suka. Mpo na mwana suka. Soki ebele bongo tia bofunga minoko na bino, tia basongisongi, bokokaka na ngai na mpe na 11 te, bokokanga mpe na makambo te, bokokufa. Soki bozomekaka, bokosimba bakisi. Ngai naza nyama mabe, ngai bamekaka nga te. Eza likambo ngai na tata mwasi na famille na biso, etali bino nini? Vraiment. Mama, famille na biso etali bino na nini? Etali bino? Mwana ata bebisi, ata basente, ata asali bêtise, famille esundolaka mwana te, parce que eza la Chine. Kota mama na nga, kota tata na nga nde eza liza bacook. C'est ça. Oyo bazozokipela tata mwasi na nga, bango oyo ya bino nini yango mpe etali bino? Tokotrouble bino mitu, omoni, totrouble bino mitu. Tata mwasi bisalu ye. Qui parle. Qui parle, ye azoloba. Vraiment. Toza famille. Totika yo, eza libota. Elamba tobongisa, eloko elamba ya salite ebongisaka na kati ya libota. Sika famille ebendanaka, ekatanaka te. Ye azali soi makila ya minu na nga, ya monoko na nga. Oh là là. Ya bakuki ya la Chine, tozoki, tomeli makila misusu, mosusu tobwaki, topardonne, tobosana e tootya su mibeko. Lekechu, banda mokolo ya lelo, ntango kozonga ndako, ovandi, osala émission moko tranquille, esprit kimia, tomettre fin, moto atanga sukongo. Si omoni elobi na nga, aloba nano, ekomi de trop. Mutu nyonso, Jonathan da ekomi ka miniature sila nyonso kone nini. Omoni lelo. Lelo eza le 24. Le 24, ngai na tata, le 24, ngai na tata mwasi na ngai tolobi boye: toboyi na nkombo ya mamisa batitre na bino. Toboyi foto pe te. Ozali miniature, tofinga o. Voilà, en tout cas so alobeli kaka, totake moto. Malamu na mabe, toboyi na biso. Totya te, apema nana. Tunanga nini? Est-ce que voilà, 40 jours nanu esili te, mais bato bazokontinue kosala baémission gauche à droite. So tata mwasi eza yo na leke, so totemisa makambo oyo. Ngai nayebi te émission nini ngai ya mabe nasalaki, eloko moko te. Yo apa kaka erreur, mais tobongisi, c'est déjà passé. Alors que banda lelo natie mobeko. En tout cas, s'il vous plaît, ozwa ngai banda mokolo ya lelo, le 24 juin 2021, mutu moko lisusu te atanga nkombo ya Sila Bisalu na nkombo ya famille Bisalu, même na baminiature. Basujet eza ebele ya koloba, ya kosala. Ene boya taka mwana mwasi ya bato eza nini? Mwana nga aza nano na se 40 jours na esili te. Bayina ye, bayina ye te, etali bino te. Bafinga kasi Sila, tomona bango. Bino boza te, bosala baanalyse. Olie bozwa analyse ya Sila, botia, bosala analyse ya vie na mo ovandi. Ngai mo nde naza boye, nazalaka ndoki na kikala, natikaki ndoki, ngai nazalaka moyibi, bino bokosala baanalyse ya bino yango wana. Totika, toboyi, tolembi, famille totelemeli. Tobaye, tobaye. Otika na kombo ya mama ya Mamsi Eva na. Basa basede bambongo ebele, ekoki déjà. Mamsi okoti bato ya mbongo déjà ya mwa nini? Oki te falo na biku na nini? Ena tuni question. Oyebi ta ena kela tendance nzoka tata mwasi ya original. Tufine nyama imbécile, aza matama lokola batomate bateka mbuma 500. Sakana na nga te, aza lokola pneu réserve, aza lokola chambre yebi mopepe. Asaka na nga te parce que je suis prête mpona kofinga ye, parce que bafinga na nga eza azobika kaka parce que po bakoko na nga tika kisongisongi. Likambo yango oyo, likambo yango oyo, likambo yango. Donc yo ozoloba na nga soki indirectement, nga naza ntina te. Oyokolukelanga nini? Akoloba ye naza ntina, ye moto alataka caleçon te. Aexplike bato nde napesa ego alata cycliste na vie. Ye mwana wana, bitoto wana, ayesa tu vérité na télévision na apesa. Ekosala eloko te. Azobanga mpo ayebi ke nakoluka, nakomisele caleçon na kala, nazwa yango, nazalaka nango ti lelo. Oki te, je m'en fous. Nazala original, nazala original te, talinga te. Ata réconciliation wana ezali noko ya matanga. Aza ndoki. Yo mpe tika makambo wana. Omatisa mafuta mpona loba mabe, ozoyeba yango, omatisa mafuta mpona loba mabe. Leke tutika to oza mobali, oza mwasi, oza mobali, boni kiso mosusu makasi. Kasi ozolobaka, ozoyebisama nde eza boye, orépondre ye te wani ya. Fana bitoto aya koexplike biso pourquoi Lise abengana ye pembeni na ye. Eloko ya koexplike biso yango wana. Lise kaka pembe. Mundele madame koo nango salumu kamata lipopo. Ingratitude eza mabe. Aexplike bato pourquoi salumu abengana ye pembeni na ye. Olonga na bato. Boyebaki te, okende koluka relation kati yango ninga malamu. Yo mpe yo, soki yo oloba vérité, bosalaki. Tosalaki te. Bosalaki nini? Éprouvé. Tosalaki te. Nini éprouvé? Leka, kolakisa lowa te, leka. Tosali te. Kolakisa bo eza lelo, bosala depuis jour, tika makambo. Kolakisa, kolakisanga biloko na, leka, kolakisa biloko na, tobisanga kanda babuso boyeko wana salon, olakisanga. Tala, simbanga ta. Tosali te, tata mwasi. Buzo papa te, bosali te, bosali te, bosali te. Efaki jour wana, efaki obengana nde jour osala biloko te, bo buzo ya boyeko. Kolobisaka su te, yangisa ennemi. Aza moto. So intérêt eza kuna, wapesa abotaka mpe na pasi. Aza abotela caméléon, abotaka mwana moko, abotaka caméléon, abotaka na pasi. Tika nzela mwana wana, tika nzela na ye, songi tika. Oyo tosala sikoyo ezaki songi. Nazolobika oyo alobaki, nazosala songisongi. Soko tika na ngai sani oyebisa bonga na pete bacâble. Tata mwasi baolinganga te poali na internet yango. Parce oza chansard, bacollègue no baolingo te, boza oza chansard. Eyi babi bana basi bazolingo trop, pourquoi? Nalinga mpe kindumba te, nakobaka mpe te. Bon, mpo otika makelele nyonso, olakisa biso kaka mwasi na yo esi. Me Falone te, Falone na okobala ye te soki mpona Falone. Donc okomaki na niveau wana, mawe bolimbisa mwana, bolimbisa ye, bolimbisa mpenza, bolimbisa ye, bolimbisa ye, areconnaître mabe na ye. Mama Zozo na Inde, mama Zozo na Inde, mama Zozo na Inde, mama Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo ya. Famille Fikipo, famille Fikipo na biso, bolimbisa kaka mwana, mais aza mpe kaka ndoyi na bino, Fikipo te. Oui, papa na nga vraiment. Papa Paul Fikipo na mama Zozo na Inde, mama Zozo, mama Atomboki, mama Zozo. Faki azala beta yo. Oyebi kaka na kobeto mpe aleke co nakozwa mpe asenti na fia koyo mpe na ngai ozoka te. O mwana otelemela sikoyo bato baomeka nga na internet. Bamvutaki yo sikoyo, comprendre. Parce que omoni baluka kaka nazala kaka élimine, nazala kaka te, nazala kaka moko bacombattre ngai. Tata moto, mpo na nini? So comprendre, soki osala nini? Na évite nanga bato. Évite joana mbala baleki na kishe yo wana, yebisaki wana. Ah, moto soki bakoboko lofula kaka na porte wana, yo oyebi te mpo abike tous les jours oya wana fula. Ntango okoti kuna makati boko osali omo oyebi te, koregrete nsima. Tala lelo mbela mapio. Avandi mpenza. Okozwa baappel ya babako, bamoni ke nalobi oye. Ntango deja oye oreconnaitre mabe na yo, baotya na se kimi ekoti. Non, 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 faut ekota po la Chine lelo na ntongo bango kobenga ngai te te. La Chine, toboma moto oyo, rage oyo, biso toza libota moko. C'est ça. Babiso mpe la Chine tozalaka alabi te, toza mpe kaka bandi osonde. Nameleka mwa eloko, mwa gâteau nakolia ta pete eza te. Nalakisa na tata mwasi na yo, okende kolia ota mosuku asenga na 5 ya mando direct yo nde napesi yo, oluka eloko olia. Merci. Prochainement kosala so erreur wana te. Ye mwana wana azolukaka succès, ayaki pembeni po adiembela succès na buzoba na bakiorgueil epola. Ozo comprendre? Zwa kimia. Emosi nga nawelisi ye, nakende na ngai, nazwa telefone na ngai. Te, oyo azwango nsima kende. Ah, etikali. Oyo azwango. Mais eza na ai cru lokosalela. Eza nakosalela. Yango mpe depuis ka tata mwasi. Osala cagnotte, tosala cagnotte. Mais ozoloba mutuka. Osala cagnotte, tosalaki yango. Nalobaki ye mpona mutuka. Olobaki yango te, tofanda na matama lokola tomate ya mbuma. Abina kosombela. Ana eloko emo makolo, aza makolo. Alobaki na kosombela mutuka, oloba tata mwasi original, aza original, tika tata mwasi. Aza ndoki, ye kasabisa mpe ya yeti, abimisa mpe ya yeti, aza lokola pina réserve, abima mopepe. Kende loka so ozwili ya 100 $. Tata mwasi, 40 jours eza jour nini? Nini? 40 jours. Na bona TV te, kozwa programme leke cu nani makambo nano esili te, olingo bakisa oyebaka ebele. Okenda kiti nanga wapi? Natia na ndako, naza wike bakisi nyonso na village bakanga lobi. Bakanga yango pwani? Ah, tika bangalinga bakita. Bakangaki yango pwani? Kasi basolo azokanga bato mikolo. Yo fongola ye pwani? Mikanda nde ezobelisa bakonga sombela nga synthétique, taninga mona mpe bisu makambo. Envoûtement, bayebisa ye ngai nde babenga biso nte orate na ekozwama. Tata mwasi, nazongi. C'est bon. Nzambe, mawe, tala tala ndenge aza na mabundi yango, ta monoko kisongisongi kotika te, ozwi me bakoki bolimbise kaka ane kaka mwana ntango azodenda. Kozwa moto te, ozalaka na motuka, oyaki na moto. Ngai na moto, nakokaki dépression te. Hey! Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.